La star du moment, Aziza. Ah oui, je suis avec le grand journaliste. Tadi Ngalapa. Lobi koleka lelo. Ah, yo ozotia bango mal à l'aise, ndenge ya boye bazwa wapi? Parce que mwana na tuna miss wana ekomona ou bien ekomona te? Batala. Batalaka. Batala, bamonaka ndenge ezalaka, écriture yango nde somo trop, quoi. Nde ezokende, quelque chose se prépare, hein? Semaine aussi. Se prépare. Semaine esila nani, semaine prochaine. Biso bato mayele so basangani, mabe ekoti. Mabe ekota makasi. Kandi boyebi so oza zobazoba na kopusana pembeni na yo te. D'accord, lobi ekoleka lelo. Ekoleka lelo. Merci beaucoup. Ah oui, mpe loka tokoma bapapier na yo to eloko te awa na ndako. Mama, fo moto auta mosika akolobela yo na ndako mpo tosa. Boye tokeno sikoyo boye so mpe. Eh? Kade tokangi yo basinga luna tobeto lokwa shegi. Tohonorer bango, tokohonorer bango na moyen nini, na ndenge nini, na bacomportement ya babobo te, parce que awa nazotiela bino na Aziza, naotiela bino na Aziza na comportement mwana ya Aziza, naotiela bino mpe na Marina Laba, son apport par rapport ya ndeko na ya mwasi. Tali yo mama, so oza motema mabe, okokufa. Azalaka. Mais linga Ana- kokufa, fo bongola motema mpo lifelo. Bino moto bozala, toyebi te mwana mosala azala wana, olingi obe okóma mokitani. Nakoma mokitani na ye, ngai na towela. Ezalaka bongo te, bongo na yo. Est ce que salaire na yo ndeti ngai? Yo soko omoni. Ata bazwi nga te, salaire no baoki yango nga. Ngai nano ya koyoka kokanga ya moto nkanda na yo na ngai. Yo mena omo sikoyo ndeti boye, otuna biso kwani. Yo jojo. Eloko ni edérange yo, aza aveugle, eza problème te. Bartime na Bible abona amonaka te. Bartime, Yesu aya kote aye mabele amona te. Femme oyo, mwasi oyo abandaki otanga makila pendant les années, mais na foule place akenda kozwa lobiko, il y avait beaucoup du monde, beaucoup de personnes qui touchaient elamba ya Seigneur, beaucoup de personnes qui touchaient na Jésus, il était entouré. Mais cette femme, avec l'humiliation, avec la honte, parce que tout ce qu'elle touchait ebandaki okoma soué, parce que banzela nyonso abandaki oleka, abandi otika zei, abandi otika solo, abandi otika humiliation, bato babandaki kokima. Mais ce jour-là, ce jour-là, ce jour-là, ce jour-là, atalaki eta azalaki nango te, akota faufile, asimbi. Mais le Seigneur amonaki oyo nyonso elekaki wana te, ayokaki oyo nyonso basimbaki ye te, alobaki ete ya une personne qui m'a touché, une personne a touché nga, mutu moko asimbi nga. Mais soki otali, soki otangi Bible, okocomprendre ete bato ebele bandi osimba elamba Jésus ebele, mais mutu moko kaka asimbaki, azwaki lobiko. Qu'est-ce que veut dire, qu'est-ce que moi je voulais dire par là, mes frères et sœurs? Le bon Dieu regarde la disponibilité ya motema mutu, disponibilité ya motema mutu. Peut-être ce film ekoleka inaperçu te na vie na yo, peut-être ce film, ça sera un message pour toi, peut-être ce film, ça sera un moyen pour toi ya se convertir, peut-être ce film, ça sera une manière pour toi ya changer vie na yo, na façon na yo ya vivre na kati ya foyer. Peut-être film oyo Nzambe a inspiraki mama Belleville justement pour toi. Famille libota, Jérusalem na bino yango oyo. Allô les amis, coucou, vous allez bien? C'est Sua Stone et je vous demande de vous abonner massivement, s'il vous plaît, sur Top Media TV officiel. Boya wana bobeta topa Tadinga Lapa esika biso toyaka na biso ozwa mayele, esika toyoyi ba question. Kuna eza rendez-vous ya ba star, ya ba célèbre, ya bato toluka toyebana, toyaka awa. Boya ebele ebele ebele, mambo kitoko ebele. Abonnez-vous, s'il vous plaît, la famille. So bosabona, bokotisa ata 1 franc. Ngana ozwa ata 0 centime. C'est sieste la carte qui gagne. Vous êtes sur Top Media TV. Voilà, merci mesdames et messieurs les abonnés de Top Media Télévision, bandeko balandi ya émission Oh le Code de bonne conduite. Soyez le bienvenu. Moi, c'est votre frère Tadi Ngalapa Mosala. Ebengi nga lisusu Tadi Ngalapa na tongo ya lelo mpona koinformer bino, komemela bino makambo bino bolingaka mingi, hein? Nous sommes na République démocratique du Congo. En tout cas, Aziza, Aziza, votre star du moment, comédienne bourrée de talent. Lelo, nous allons parler à Aziza et puis son rôle. Oyo a joué na film oyo Psaume, oyo déjà 5e épisode ekotaki lelo na 16h30, 6e épisode ekokota. Allez massivement vous abonner na Bellevue Télévision pour na bozwa ba message oyo eza na film wana Psaume 68. Bozwa ba leçon oyo eza wana. En tout cas, j'invite tous les parents, tous les enfants d'aller suivre ba film oyo, parce que y a un conseil pour les enfants, il y a un conseil pour le parent, et ezali na makambo oyo na film oyo ezokolakisa ndenge nini mwana il faut vivre na société, ndenge nini mwana il faut vivre na kati ya libota avec ses enfants. Voilà pourquoi moi, Tadi Ngalapa, je viens encore aujourd'hui ya kosalela bino analyse pe présentation ya mokie ya avant-goût ya film oyo, parce que nous allons faire analyse mobimba avec mon confrère Daniel Bika, et si tokosala analyse mobimba na mama na biso Sarah Tola. Vous savez, ye azalaka ye aza reine ya Angleterre, donc ye so alobi pas, internet ezwaka kimia. En tout cas, tokozwa temps ya kodécortiquer encore une fois film oyo avec mama Sarah, mais ici je vais vous parler ya bamerveille ya film oyo. Mpona nini bino fo botala film oyo? Mpona nini bino fo bopartage film oyo? Mpona nini bino fo bolinga film oyo? Allez vous abonner. So oza nano abonné te, va t'abonner vite, trop vite na Bellevue Télévision. Toza déjà au-delà de 220 000 abonnés, gloire à Dieu. Jour pour jour tozokende malembe. Je vous avais dit, objectif ezali 1 million. Avec Dieu, tout est possible, parce que nous là, nous avons que Dieu. Bellevue n'a que Dieu, sa société Bella n'a que Dieu. Alors nous devons apporter soin na biso na film oyo. Ezali film kitoko, ezokoleka déjà na Bellevue Télévision, ezokosalema kuna na nkombo ya Psaume 68 7. Psaume 68 7 eli koloba nini? Le serviteur de Dieu, les enfants de Dieu, bino mpe oyo nano boyamba Nzambe te, boyebi te que cela veut dire, je vous invite ya kozwa babible na bino ou bien ya kokota na Google, obeti kaka Psaume 68 7, bokozwa explication ya makambo oyo etali film oyo. Alors aujourd'hui, nous allons essayer de parler donc avec vous sur l'apport ya tout un chacun pour la mosala oyo ya malamu, intérêt pe bénéfice ezali na kati ya film oyo. Mais avant de commencer notre émission, notre analyse, je dirais un grand merci à maman Bijou Ketani. Maman Bijou Ketani, un grand merci à vous, maman. Un grand merci à papa Jean-Pascal Leka. Un grand merci à maman Zozo. Un grand merci à papa Noé Mavakala Nzinga. Un grand merci à maman Deborah. Un grand merci à maman Émilie Setimainga. Un grand merci à Bertin Konde Mbongo, propre l'infirmier clinicien depuis Montréal, na Canada. Un grand merci aussi à toi, Aurélie Mafuka Mafuka Yaba Aurélie. Le 7 juillet, j'informe à tout le monde que ça sera mokolo ya mbotama na ngai. Mokolo wana nde nakendaka kopasser journée wana avec les orphelins, nakendaka kopasser journée wana avec ba démunis. So Nzambe apesi biso makoki, tokozala wana mpo tokende kosolola mpe kokende kotala bato wana. Voilà pourquoi nazwi film oyo Psaume 68 oyo 7 ezala lokola moko mpe ya bamodèle mpe makanisi mpe biloko oyo bino mpe bandeko misusu bokoki kotia na bavie na bino mpona kozwa les orphelins, les enfants abandonnés, les enfants négligés, les enfants oyo bazali na place ya kotelema te, baoyo nyonso banégligea, baoyo nyonso babwaka bino mpe. So okutani nini na balabala, okutani nini na nzela, kobwaka ye te, parce que le Dieu du ciel, c'est lui atinda mwana wana, ayebi mission nini atinda ye na se na mokili. Tout un chacun bazali na mission na bango. Voilà pourquoi maman Bellevue aussi, je vous salue, hein, maman Dinana, je vous salue, maman Ursule Pechanga, je vous salue. Avant to banana, nous, avant to comme le 7 juillet, nous on prend déjà un jus, hein, on prend un jus. Nous savons tous que nous allons fêter avec les orphelins, mais nous prenons juste un jus. En attendant, voyez-vous, en attendant, tomela jus, hein, maman Bijou Ketani, tomela jus pour célébrer encore une fois malamu oyo Nzambe atie kati na Bellevue mpona bainspiration oyo mpona film oyo ya malamu. Donc Nzambe azala na bino. Tobanda émission na biso awa, le meilleur fan, le meilleur abonné, président bébé, maman Nathalie Nana Mosibu, Angelos Karwan, Fato do Conti Makiala Kumba, Solo Mbemba, Tata Po FAP4, Jenny Beta Industriel. Tobanda émission oyo awa, mais notiela bino nano transition oyo ya Psaume. 68 na 5e épisode et puis on se retrouve tout justement après mpona continuer kaka ya komela jus na nga mpo tosala donc analyse na biso. Voilà, c'est parti. Et celle-là, pourquoi elle ne bouge pas, elle ne fait pas de mouvement comme les autres? Oh, celle-là, elle est un peu particulière. C'est-à-dire quoi, particulier? C'est-à-dire que elle a un problème de cécité. Quoi? Bien, c'est celle que je veux. Celle-là? Oui. Je veux celle-là, celle qui est calme. Vous êtes sûr? Bien sûr, très bien, très sûr. D'accord. Voilà, de retour sur ce plateau, mesdames et messieurs, nakanisi namela na jus, hein. Nakanisi, vous avez suivi. Vous avez suivi l'un des tableaux eza na kati ya 5e épisode ya film oyo, Psaume 68 7. Mes frères et sœurs, de films comme ça, des réalisations pareilles, qui peut s'en douter? Je prie que le bon Dieu continue à donner encore une fois des visions et pas à mon année belle vie. Parce que je sais, lorsque Nzambe appelle sa vision, atiaka na provision. Et provision, yango nous voyons avec belle vie. Mes frères et sœurs, ce film est riche. Ce film a un message important. Ce film ekoki kochanger bavie ya bato ebele. Ce film ekoki mpe kopesa bato vie. Ce film ekoki kochanger bavie ya bato. J'ai eu des larmes aux yeux lorsque je suivais ce film pour la première fois. Lorsque je suis arrivé dans le tableau où je pleurais. Je pleurais. Mais cette fille, azali bombe ya retardement na monde ya cinéma ya Congo. Non, c'est une actrice. Non, une fille à son âge, kolata ba expression oyo, expression faciale, corporelle, kokota bato na kati ya scène. Il faut avoir une personne pour orienter bato, pour orienter yo, pour akomisa yo na dimension wana. Merci encore une fois na Nzambe qui a créé Bellevue, oyo atie ba inspiration kati na ye. C'est ça le film, c'est ça une série, c'est ça la scène, c'est ça le message. Papa oyo tomoni awa aye koluka mwana aadopte na kati ya orphelinat. Ce papa ici a un enfant, azali na mwana na ye Bobo. Mais depuis bobandi kolanda premier épisode, deuxième, troisième, quatrième, ntina cinquième oyo toza, vous avez compris mosala nini Bobo azokosala, le comportement de Bobo epa papa na ye. Et il y a aussi des parents comme ça. Il y a aussi des parents comme ça. Nous, tozali na ba histoire ebele. Ba parents mususu boye batikala e héritage nyonso atikeli yango mwana mwa boye adoptif. Héritage atikeli mwana adoptif. Nous avons des parents que nous avons connus. À cause ya mauvais comportement na mauvaise conduite ya mwana oyo, mwana na ye propre. Le parent balingaka bana oyo batosaka bango, bana oyo babangaka Nzambe, bana oyo batiaka makolo na bango place papa alobi tia lokolo, bana oyo baportaka esengo. Un enfant est une bénédiction pour ses parents. Mais mwana ka nde balobaka matoi eleka motu te. L'enfant ne peut jamais être au-dessus, au-delà ya baparent na ye. Il faut ozala sous les droits de tes parents. Même si papa ateka makala, mama ateka mapa, mama aza na eloko te, yo oza na mbongo, il faut tikala na se na makolo na ye, parce que ce sont tes parents. La Bible nous dit biso faut to honorer baparent na biso, to honorer bango. Tokohonorer bango na moyen nini, na ndenge nini? Na bacomportement ya babobo te. Parce que awa nazotiela bino na Aziza, naotiela bino na Aziza na comportement mwana ya Aziza, naotiela bino mpe na Marina Laba, son apport par rapport ya ndeko na ya mwasi. Tokohonorer baparent na ndenge nini? Les parents faut bazalaka fier na biso. Oui, yo ondimaki te, osengaki te batia yo na libumu ya papa wana, mais batie yo déjà, oza na kati ya libumu ya mama wana. Elle est allée adopter cette fille mpo aya na ye na ndako, aya kobokola ye. Ntina mpe te ekomaka na ntina, mes frères et sœurs, ntina te ekomaka na ntina. C'est un film oyo eza na makambo ebele. Ne négligez pas les aveugles, ne négligez pas les orphelins, s'il vous plaît. Donnez la chance à tout le monde. Si vous avez l'argent, vous avez l'argent, lokola ndenge bamama na nga mami babanda osala, ndenge papa Kina asalaka, ndenge bamama Zozo, bamama Debora, bamama Magi, bamama Bijou, bamama mama na nga oyo aza na Montréal, oyo atindelanga mpe 3 4 fois bakoli mpona kepesa baorphelin, mama Mapasa, mama Mapasa vraiment Kapinga, mama Mapasa Kapinga donc et mama Espérance Kapinga, voilà, mama Espérance Kapinga, mama ya balorette Ndaya. Vraiment lokola bamama na ndenge basalaka, ndenge bas'impliquer pour aider les orphelins, pour aider bana wana. Mama, si vous avez les moyens, si vous avez la possibilité, bo aider bango. Vous avez ça, mais bango peut-être baza nango te. Mwana oyo, ses parents, papa na ye aboyaki ye parce que aza aveugle, aboyaki ye parce que amonaka te, aboyaki ye parce que aza, selon papa, aza valide te. Mes frères, mes sœurs, peut-être dans votre famille, dans ta vie, à ton côté, chez tes voisins, okozala mpe na baka boye, konégliger yango te. Si le bon Dieu te met à cœur ya kopartager na ye, n'hésitez pas, vas-y, vas-y. Bafilme ya boye dans de pays sérieux, na bastructure oyo esengeli, bafilme oyo ezomérite baprix. Et d'ailleurs, avec ses propres efforts, elle réalise, azo produire plus de 5 films, parce que baoyo biso totalaka ezala bafilme déjà tourné. Encore une fois, Bellevie, que le bon Dieu vous protège. Aziza, c'est une mère naïve. Aziza, c'est une maman qui est incapable d'assumer l'éducation ya mwana na ye. Aziza, c'est une mère oyo bazo kochérir mwana na bango, mais bazo koyeba te ke bazo kodétruire mwana na bango. Le rôle oyo Aziza azojouer awa, rôle oyo Luna azokojouer awa, ya des parents na bandako na bango, na bafamille na bango, na bavie na bango, babokola mpe bana boye. Namela na jus. Quand je parle, ce sont des choses sérieuses. Alors, ça demande à ce qu'on puisse prendre un verre et puis voilà. Il y a des parents comme ça. Ma sœur, mon frère, kolanda ba exemple oyo te. Bamama oyo bazoya kolakisa biso bacomportement ya mabe oyo biso bana tozala nango na bandako, oyo biso toza censé, il faut totelemela yango, tokata balien wana, toboma yango, totumba yango. Nous allons continuer toujours avec logique oyo. Cette fois-ci, nous allons vous mettre l'autre tableau, justement avec mwana na biso ya aveugle, et puis vous allez comprendre le message qui est caché na tableau oyo. Et on se retrouve tout justement après tableau oyo pour continuer na makambo na biso mosusu. Merci beaucoup. Omoni bino boza moi ndenge oza wana, tozala nano bato. Ntango yo oyaka, koyebaka te ete mwana mosala mosusu aza. Bongo na obotolo place non. Abotoli mpo oyebaki te moto mosusu aza wana. Ndeti nani? Bongo ngai yo. Okipe makambo no kuna, nga na olandela makambo mosusu. So bayebaki yo oza wana, pourquoi bazwi nga mpona alandela ye? Nasokipaka na ye, naza pome na yo te. Yo sala bamosala kuna, nga naza. Te, kasi oza elenge mosi, okoki mpe kosala mosala mosusu. Ndeti mosala? Na bureau na baaffaire. Ndeti yo mama okomi boyebi ke faut pema, yo nde mpena fosala mosala mosusu. Mpo yo jwa releve na ngai. Donc yo kaka bude oyo nde tokolia bona jus, esala motema pasi. Esengai mpasi te. Zana biso lomo. Yango wana. Zana biso. Lokola eloko nini? Zela motema, faut dégager, kofandisamaka na motema te. Lokola makambo nini? Koyina te. Ndeti naye boye, na dérange oyo na eloko te. Naa na kwa nanga, naosala mosala na ngambo, yo osala mosala na ndako monene, na dérange oyo na eloko te. Oyebi te patron aza na mwana, oyebi? Est ce que patron faut akende asala badécision na ye? Qui suis je mpona empêcher ye? Te, mpo bino boyaka. Sikoyo ndeti osepeli te, bonde bazwi ye boye na raison nini? Ye aza na ye fazer, aza na ye fazer, ebado te ye. Nzela biso bolinga otanga babible te, ezala solola no bien. Obenge fazer par rapport à nini? Ofele, ofele aza na baboti te. Ofele nde elobi eza afazer. Bongo baboti na ye bazala wapi? Nzambe. Nyonso wana mpona koyebisa yo. Nzambe alobi aza papa ya baorphelin. Nzela nayebisa yo, omoni papa na ye to mama na ye, babi l'or et l'argent lui appartient, papa na ye. Eloko oyebokanga be yango wana. Etali yo mama, so oza motema mabe, okokufa. Azalaka. Mais linga akokufa, faut bongola motema mpo lifelo. Bino moto bozala, toyebi te mwana mosala azala wana, olingi obe okóma mokitani. Nakoma mokitani na ye, ngai na towela. Ezalaka bongo te, bongo na yo. Est ce que salaire na yo ndeti ngai ata bazwi nga te, salaire no baoki yango nga? Ngai nano ya koyoka kokenge ya moto nkanda na yo na ngai. Yo mena sikoyo ndeti boye, otuna biso kwani eloko nini dérange yo? Aza aveugle, eza problème te. Bartime na Bible abona amonaka te. Bartime, Yesu aya kote aye mabele, amona te. Obi histoire ya Jefte na Bible, banégligeaki parce que bando obenga azali mwana makangu, mwana banégligeaki, mais moto mama nabeta masolo ya Bible te mpo toke mosika. Ngai mpe kobeta yo. Kende kasi na ndanga monene, kasi tika ye, namoni koza danger mpona mwana. Soki nalobi navanda awa mpe nakovanda awa. Mama. Voilà, merci de retour sur ce plateau, mesdames et messieurs. Nakanisi bouti olanda wana. Un autre tableau kaka na kati ya film na bino Psaume 68 7, na kati ya 5e épisode. Bouti kolanda le message de Bellevie. Bouti kolanda message ya Marie-Jeanne Bololé. Bouti kolanda conversation na bango. Et na ba vie na biso normal pe eza bongo. Bakoki kozwa yo na kati ya société, bakoki kozwa na kati ya structure moko boye mpona ogérer eloko moko boye ou département moko boye, mais ezala mpe na bato moko boye oyo bazalaki wana déjà, bazokomona lokola présence na yo ezoya kohandicaper makambo na bango, ndeti ezoya kodéranger bango. Non, les orphelins baka banyama te, baka bangulu te. Ils ont droit aussi à la vie lokola biso nyonso. Baexemple oyo bamama bino faut bozwaka, baexemple oyo bapapa bino faut bozwaka, ekozala quelque chose de bien. Ça va vous aider na bandako na bino, na bafamille na bino. Bafilme oyo ezali bapatrimoine, ezali bachef d'œuvre. Petit à petit ndenge tokende, Nzambe akosala grâce. Bu bomoni mpena Belar ekomi industrie ya monene privé ya théâtre ya Congo, parce que déjà si vous regardez ces castings, ozomona ke non, casting eza mpena mur. Bozo komona pena casting oyo eza costaud. Bozo komona pena un casting bien réfléchi. Ozo mona pena casting oyo eza que ya la représentativité ya bato oyo donc esengeli et chaque rôle moto azo mérite yango na ndenge esengeli. Votre film est disponible na Bellevue Télévision. Allez suivre ce film. Allez partager et liker, commenter massivement ce film. Ezali ba leçon à vie. Maman Bellevue, en attendant, nous prenons déjà ça. Sikoyo nga elo esali nga plaisir de voir que ba film ya Maman Bellevue Nzambe atiaka kaka loboko. Eh. Nzambe atiaka kaka loboko et le bon Dieu va bénir. Na nzela misala oyo nde asungaka ba orphelin, asungaka mpe bato lokola ba biso, asungaka bato ebele. Seigneur mettra sa main na ba œuvre na ye. Et puis elle est en train d'écrire. Suivons encore l'autre tableau. Et cette fois-ci, nous avons proposé bino Marina Laba na Luna. Une façon ya kolakisa bino était dans la vie, mes frères et sœurs, même si vous avez tout, même si papa vous donne tout, même si papa zo chérir yo, même si maman zo chérir yo, mais ça vous donne pas le courage, ezopesa bino monopole ya ko manquer papa ni maman respecter. Et respectons nos parents. Totia bango na place na bango. Suivons. Et puis on se retrouve tout justement après. Merci. On n'encourage pas le mal. C'est pas le mal. C'est qu'on autre chose, c'est ça en fait. Parce que vous aimez trop faire genre. Tu perds rien. T'aimes si trop tu faire la te tais, victime. qu'on- Non, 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 on non. te conseille, Moi, non. on me respecte. Je suis chez moi. Tu comprends? Nake pas mutu te, nake Moto aluka senga ko kwa se faire manquer na respecter respect. aza lokwa yo. Ah bon? Je devais faire quoi? Oh, mawa ba parents na yo, hein. Ok. Mawa penza. En tout cas, moi je plains tes parents. Voilà. Ok. Luna obotamaka mwana moko bien éduqué, mwana malamu, nayebi te à quel moment okoma beau. Je ne sais pas. Je ne sais pas à quel moment tu es passé de cette Luna innocente à cette Luna dévergondée. Je ne sais pas. Wow. Ouais. Tu me traites de dévergondée. Tu l'es, ma chère. Heureusement Et tu que fais je suis pas honte à tes parents. Ah bon? Je te dis, tu représentes Tu la m'as vu honte sur pour les tes boulevards. parents. Tu m'as vu Bientôt, sur les tu boulevards. seras. Ah, ok. Bientôt. Grâce à toi alors. Parce Faut pas qu'apparemment, grâce à c'est moi, une grâce à maîtresse. toi-même. Apparemment, tu vas vraiment Grâce à me guider. toi-même. Ah bon? Si. Et avec ça. Arrête. Je te dis, si Si tu tu ne changes pas. arrêtes. Elle me manque du respect et tu veux que je me Oh, je taise. te manque pas du Elle me respect, manque je suis du en train de te respect et parler. toi, tu veux que je me taise. La S'il te plaît, personne qui manque ne du parle respect pas. ici à quelqu'un, Je fais c'est moi. quoi? Donc, Je baisse me parle d'un ton, avec s'il te respect. plaît. Tu sais quoi? Luna, baisse Dans d'un ton. ma Je vais te taper, baisse d'un ton. Non, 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 moi, je ne suis pas ta mère. Moi, si tu me changes, je vais t'éduquer. Baisse d'un ton avec moi. Voilà. De retour sur ce plateau, nakanisi wana bowuti komona Luna omoni yo osakana na osakana na mama na yo, ah. Osakanaka na tata na yo. Omoni nde ozwi lotaka. Ozwi lotaka. Ozwi lotaka. Tu joues avec tes parents. Eh, il y a des enfants des fois esenga bongo. Il y a des enfants des fois esengaka pena bongo. Malgré son âge, obeti ye pena mbata, obeti ye pena mbata, mbata ya mbata. Mais j'encourage pas, en tout cas. Mais j'encourage pas. Mais il y a des enfants comme ça. Et je demanderai aussi à Marina là-bas. Ba maman oyo baza lokola Marina là-bas, ba tante oyo baza lokola Marina là-bas. Quand vous corrigez l'enfant comme ça, ya kobeta ye, sima na yango, vous devez faire un effort pour prier pour na mwana wana. Parce que ekoki kozala pe un mauvais esprit eza caché derrière comportement ya mwana wana. Et elle obeti ye mbata, etie bobangi kati na ye, kasi elongoli eloko oyo ezo pousser ye ya komona ba parents na ye mokie te. Ba tata mwasi ya boye baza ebele, ba mama leki ya boye baza ebele, ba mama kulutu ya boye lokola Marina baza ebele ya kosakana te. Et c'est un message. Ce qui veut dire quoi, Yaya? Ma jeune sœur, mon jeune frère, ce que Luna fait avec ses parents, toi ne fais pas ça. Et lui, koloba tout simplement ça. Kosala yango te. Komimona extraordinaire te. Komimona ke ba para baza mokie, yo za monene te. Non, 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 il faut pas faire ça, mes frères et sœurs. Les conséquences tango seront réelles. Faut ozala toujours derrière le parent. Et surtout les parents qui te donnent tout. Le parent oyo bayebi Nzambe, les parents oyo bana souci na yo, les parents oyo bana besoin na yo, les parents oyo baza na posa komona yo évoluer. Il faut faire très attention mes frères et sœurs. Il faut craindre Dieu. Ba film oyo Nzambe a continuer kobatela mokomi ba ba film oyo na kombo ya Bellevue. Film oyo déjà sixième épisode ezokota lelo. Sixième épisode ezokota lelo na Bellevue Télévision. Soki yo oza abonné na Top Media, ozwaki nano temps ya kotala film oyo te, na temps na oloba na yo, kende déjà zwa place po ozwa sixième épisode. Suite ya film oyo ezala nini? Voilà. Tozwa sikoyo Marina là-bas et puis Maman Aziza. Et on se retrouve tout justement après pour tout le moyen, tout ça l'analyse na biso pour tout chiter. Merci. Nayebisa ko maître ozalaka supérieur te, oza mwana, mwana yokaka, mwana tosaka. Yo kosalela biso oyo ozo penser te te, biso oza ba parents, mitia na place na yo ya mwana. Tu reviens obimi ozozonga 23 heures pendant que tes parents baza na ndaku balali, yo ozobeta porte. Tozokende wapi? On est où là? Naloba na yo ti. Toke wapi? Ofandi na yo mpe obeti porte, ngai na ye nafungoli yo porte, obandi koganga. Ntango ozoganga, Marina, modele mona ogangeli ngai na butu, obandi koganga, nafandi lokola kizengi na otala yo. Na bino aloba eloko te, parce que papa na bino deja ba tension ekoma otungise moke moke. Nazela kaka tolala, ntongo etana, bongo naloba na yo. Yo moto oloba oganga, ganga ti. Koganga nyonso ogangela na butu, bandi ogangela nga sikoyo. Ah, oganga te. O changer. Yo sous respect na obete. Nabetaki mokolo nayebisaki yo te. Nayebisaki eloko te. Nabetaki na miso ya camarade Sylvie. Oh. Comme tu veux la force, awa, on va appliquer. Ah bon? Nabetaki mokolo nga na ye aluna fo mwana azolobela nga. Ngabi ok lokola koshoyo eleki tika napesa no moko na litama. Po bake biso bato tobota yo tobota biso te. Fungola esu monoko te. Fungola. Donc tina oloba bona bi naza na oloba te mpo nayebisaki ye. Nde nazalaki nayebaki kaka kekala ta oganga. Eh, po si nalongoli yo mona tia wati. Omoni yango te? Ouvre encore ta gueule. Ouvre. Natie awa. Eh! Parce qu'apparemment bakeno malembe olingi te. Bamoni ke te que non Luna a grandi, elle est assez grande, baloba na ye non. Modèle agangeli nga lobi na butu okondima te mwana oyo. Te, il faut yo sikoyo il faut kibomango. Modèle alobi na ngai lobi Marina yaka vacances ya kofanda awa. Nakosala nde nini mama? Nasala nini? Makambo baki moto ozobebisa mwana oyo yango Aziza. Aza mwana même pas, aza mwana yo boti. Hein? Luna kotambola likolo ya zolo te jamais. Yo moto obota Luna te. Luna a été conçue par toi, 9 mois na libumu poussé na maternité. Hein? Soki ofungoli su mbanga noka awa, en tout cas on va te taper en cœur. Si tu es tellement femme. Loba susu, ganga ndo ganga ye papa na une na chambre bombe comme tu le dis. Moi je suis une vraie bombe. Ouvre encore ta gueule. Fungola, otala nga. Ofungola nga miso. Obenga nga mnoka lokola nwani. Oyo. Tokende yango sikoyo. Nando ya chaque jour. Chaque jour ata minuit agangeli obenganga tokobeta yo puis tobaki yo pipili. Tolakisa toza mwana biso toboti yo tobota biso te. Finga na sa motema chance finga omoni eloko oloba na sa motema emona na elongi mais na ozalaka na monoko no ebima. Tande ASC vimbi yo. Moi je m'en fous na ozela nde abimisa. Ya bien eza po esuko na motema. Ah, yo moto ya makasi loba ti. Loba sikoyo banda koloba. Aza deja prête. Mpe lokola tokoma bapapier na yo to eloko te awa na ndako mama fo moto awuta mosika akolobela yo na ndako mpo tosa. Boye tokeno sikoyo boye so mpe kade tokangi yo basinga luna tobeto lokwa jegi. Tu vas passer au tabac, on va te rosser comme une chienne enragée. Ouvre ta bouche. Si tu es femme, Lou, si tu es femme avec F majuscule, ouvre ton clapet. Yango alataki culotte ya mokie ntango ayoki kaka yo oye mbala Nayebisaki ye. En tout cas, Marina, bilamba na ye mpo na nga tumba. Et là, moi, je te Tumba bilamba na ye wana nyonso mike. Ota Aziza. Tumbaka bilamba na ye wana nyonso. Wana oseka, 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 oseka wana ebongo. Lobat. Moi, une vraie bombe. Okoma dynamite na yebisaki yo. Okoma grenade. Mwana nga akomi lokola mbanda na nga na ndako. Eloko biso nango mono. Quitte là. Lokola mbanda na nga na ndako. Quitte là. C'est lokola Pocahontas. Tofinga biso na wese poso omeki ya tobeto tosangelo. Olobi na kiti la akangi porte makasi. Eh akende. Olobi na kiti la telemi. Nayebisaki so ameki na obete. Luna pe telemi. En tout cas pour ce tableau que vous venez de suivre, fona mela mwa ndambo ya jus hein. Fona mela ndambo ya jus. Aziza. Une actrice bourrée de talent, une femme très intelligente, une femme trop douce. Il y a des mamans comme ça. Et je vous informe, bientôt maman Aziza sera avec nous. En tout cas, ça sera une émission où nous allons tout parler. Et ça sera pour la gloire de Dieu. Et ça sera aussi pour vous aimer, pour vous qui aimez maman Aziza. Ya koluka ya kozwa une leçon oyo tokosala na ye na kati ya plateau, tokosala na émission. Justement, objectif est kozala moko, c'est pour vous informer. Voilà. Hey, il y a des familles comme ça aussi. Mwana amonelaka papa na ye na mama na ye, mais soki troisième personne na ye, mwana do akomi baba, azongi giga. Ce n'est pas bien. Non, ce n'est pas bien. Bayaya na nga basi bolanda biloko Luna azosala te. Vous devez faire le contraire de ce que Luna fait avec ses parents. C'est ça le message ya film oyo. C'est ça ce qui est très important, ce qui est très intense. C'est ce que vous devez suivre. Vous ne devez pas copier le comportement de Luna Miezi et pas ya ba parents na ye. Mwana azalaka azali mutu oyo te ke aujourd'hui soki par exemple papa te dit A, asuki na A, yo komi ti na Z. Non, c'est pas un bon enfant, c'est pas un enfant oyo azali censé ya kosala makambo. Donc esengeli mwana fo azala nsima ba parents na ye, mwana fo ayoka oyo ba parents na ye bazokoloba, mwana fo atosa ba parents na ye. Et les parents aussi, vous avez le droit ya korespecter vos enfants. Il y a des parents qui donnent tout à ses enfants, apesi amour, affection, attention, mbongo. Mais mwana amoni yango lokola papa alâche, ndeti papa azosala erreur. Non. Non. Yo pe mwana lobi tu seras parent. Pas si yo ozopesa ba parents no lelo, peut-être aussi demain na ndako no pe okoki kokutana na yango. Bozala mwana lokola Bobo te. Ne soyez pas un garçon, un monsieur comme Bobo. Ne soyez pas une fille comme Luna. Regardez le comportement ya bano mibale na film. Regardez leur façon d'agir, de voir les choses avec ses parents. Et vous là, vous devez faire le contraire. Ba film oyo ezali ba leçon ya vie, ba leçon morale, ba message ya important boye. Belle vie, maman, tu n'as pas besoin de médailles, tu n'as pas besoin de trophées, tu n'as pas besoin que les gens chantent pour que osala biloko ya boye, pour que ocontinue kocontribue na culture ya mboka na yo, pour que ocontinue koapporter soutien na yo, un plus na yo na mosala na yo ya théâtre. Tu n'as pas besoin de tout ça. Tu n'as pas besoin de tout ça. Même soki bolandi lisolo ya femme oyo, mwasi oyo abandaki otanga makila pendant les années, mais na foule place akenda kozwa lobiko, il y avait beaucoup du monde, beaucoup de personnes qui touchaient elamba ya Seigneur, beaucoup de personnes qui touchaient na Jésus. Il était entouré. Mais cette femme, avec l'humiliation, avec la honte, parce que tout ce qu'elle touchait ebandaki okoma souhait, parce que banzela nyonso abandaki oleka, abandi otika zei, abandi otika solo, abandi otika humiliation, bato babandaki kokima. Mais ce jour-là, ce jour-là, ce jour-là, ce jour-là, atalaki eta azalaki nango te, akota faufile, asimbi. Mais le Seigneur amonaki oyo nyonso elekaki wana te, ayokaki oyo nyonso basimbaki ye te, alobaki ete ya une personne qui m'a touché, une personne a touché nga, mutu moko asimbi nga. Mais soki otali, soki otangi Bible, okocomprendre ete bato ebele bandi osimba elamba Jésus ebele, mais mutu moko kaka asimbaki, azwaki lobiko. Qu'est-ce que veut dire, qu'est-ce que moi je voulais dire par là, mes frères et sœurs? Le bon Dieu regarde la disponibilité ya motema mutu. Disponibilité ya motema mutu. Peut-être ce film ekoleka inaperçu te na vie na yo. Peut-être ce film, ça sera un message pour toi. Peut-être ce film, ça sera un moyen pour toi ya ko se convertir. Peut-être ce film, ça sera une manière pour toi ya ko changer vie na yo, na façon na yo ya ko vivre na kati ya foyer. Peut-être film oyo Nzambe a inspiraki Mama Bellevue justement pour toi. Famille Libota, Jérusalem na bino yango oyo, Bellevue Télévision. Jérusalem na bino yango oyo. Ba Congolais, Jérusalem na bino yango oyo. Elle n'a plus rien d'autre à vous donner. Elle ne va pas vous donner les titres, elle ne va pas vous donner les trophées, elle ne va pas vous vendre des illusions. Mais ses conseils, ses prédications, évangile na ye azolekisa yango na nzela ya ba films na ye, elle s'appelle Bellevue. Ce sont des films qui vont vous édifier, qui vont vous aider, qui vont vous orienter, qui peut changer même ta vie, mon frère, ma soeur. Ba film oyo. Et je vous invite tous d'aller vous abonner massivement na Bellevue Télévision et vous ne serez pas déçus. Et ça, oyo, Jérusalem na bino yango oyo, Bellevue Télévision. La maison de grâce, la maison de notre Père. Évangile, eza na bandenge ebele ya koteya yango. Bato misusu akoteya évangile na nzembo, mosusu na kotambola, mosusu na koloba, mosusu à travers le film. Prenez ce film avec un cœur, ça va vous aider. Suivez ce film avec toute la famille. Ici, il n'y a pas de bêtises, il n'y a pas de n'importe quoi en tout cas. Non mais la J. Famille Libota, je vous aime beaucoup. Lobi koleka lelo. Merci beaucoup.